Bonjour, bonsoir, na air écoute libino, na pesi bino bote na koma nzambe, tikete nzambe alola asala bino bolamo, na ndumu zwita na yo ya kotala emission ou de bakato solo la avec ma bia Star TV, emission de Zabakwa Angola, na pesi merci mingi, na babone na nga sika, merci mingi na opa ola emission ola ndango, merci beaucoup na ba mouré na nga, merci beaucoup na ba mouré nanga, na linga bino mi babi, et pa ma bia la Star TV babinde, amou nde makambu. Merci beaucoup na bandeko oyo bazo soutenir toujours ma bia Star TV o ba porter grababi ma bia Star TV to kotikete to kenoti na suka yango bandeko na nga baba ba poko tanga ka ba koma batu wana baza batu moko ba jouer role mo mune na kata ma bia Star TV baza batu moko ba jouer role mune ne mingi na kata ma bia Star TV yango na zang sara to kopesa ba ngombo te so na pesi ba ngombo te so na remerci ba ngwa public te ezo ko na sumuki na kata mokili donc veut dire que bo potala ngonka na ndenga mabete to zakara na bino kaka na bani ko pesa mbote na na pati nzambe babi madame dofe babi mwasi mwa tona ba donner mwa osaka na te na pesi mbote na na pateli na kati ya France na pesi mbote na na Christopher Songo babi ekole loko sans oublier na pesi Gino babi l'homme à la taille de Jésus. Merci beaucoup na bandeko oyo bo fungoli ba fon na bino bo komida ko sabone ba bibo ko tsa ko tsa batu oza chaîne biso ba ko angola chaîne biso ba ko angola ngelo ba boeki eza émission ya ba congolais na ba angolais balobi église alingala ele kaka église ya anglais na batebele na si na lobi eloko place wana merci beaucoup na bande ko zo landanga merci beaucoup na jeune fille o ya pesinga lisolo bande ko nanga to na lisolo moko jeune fille na biso aza mona 17 ans a pesinga lisolo oyo albi mabi ya Star TV na yoko sura na yo telemo lo bake loko na kumtesa ba kwa ngola yango na sopi motema na ngai pana yo na eto partage yo likambu oyo tina na lobi yango osunga ba mama o basala kango batika na na teli to ina nga pe na yo ki na zo yo ka jeune fille wana na kotanga kombote na tanga kombo so mutalingi jeune fille na bande konanga azana mama ne na mboka ya poto babota bango mi balé. Le kina mobali azana 14 ans, ye azana 17 ans. Papa na bango na mama na bango bakabwana nenge za lakara kese bo ote mwana nzela mwere esimbite esimbite. Mama na bango bakabwana na bango na papa na bango. Mama na bango suko atika na province. Papa aya na ye na ville kan nenge za lakaka. Mama pe asala ka vina ye ndenge. Ndenge za lakaka ke femme sele azo sala vina ye. Me mwana na 17 ans bande kunangali sola bete linga eza paspe na mawa ya kolbake ndenge vi ya mama na ye azali kosala. Ngabi eza pas na sens nini bande kona okata lisolo mwa mukepa histoire eza mwa mulaimi na oloba eloko eza kaka eza concerné biso biso tozo apang na biso na koloba mwana na bano yebisanga ke mama na bango azalaka aza mwa serieuse na terme na zoloba pamba te mama na bango azali na copain moko te mama na bango azala ba copain 4 oba na bayebi bana bayebi dans le sens nini ke mama na bango so azui copain ayaka na bango toujours na kati ya ndaku mona koti la mona nda bana mazomo na donc mona na 17 ans ya mwasi ayebi ba copain papa na bango ya mama na bango 4 ya suka siko bande konanga mwana na lobi tellement que mama na bango banoko tambola mabe mingi atalisi mama na bango abi mama ndengo zokota kote mbe na ndaku boye ezozala mingi malamu mingi vraiment tete to se pe na ngote talanga na zali mona mwasi na zala lek na nga mobali ya 14 ans education ni mama ozo pesa biso pamba teba na pote mi babenga mi ba tonton papa abanoko benga mama kanga mama na bango ba tonton papa comment zoara ba tonton papa zokoti sa oh ye akoti ya akoti noma to komesana na nani. Mama na bango amona ki bien mingi tenenge mona na ye avandisi a ebisa ye. Mama na bango a ebisi mona na bima na vina ngai. Kokota vina ngai te. Soko moni vina ngai deranje o kende epa tata na yo tika ndaku na nga bima o kende. Mona na bandeko na nga esala ki ye pasi pe mawa asiporta mingi ndenge mama bango a ebisi avanda ka pa avanda. Me o eloko o elekeli mwana ona lisusu bande kuna ngai bino boyebi na moma confinement oyo tovani mingi na banda kuna bana biso na salon amuso ke kara toilette okiti na salon biso na Londres a pa lisolo o bande kuna ngai esalami na mboka ya Londres biso na Londres a ba confinement biso bande kuna ngai ezati ndenge zalaki na France jamais ko ke na mususu ti na ville avo ke ne fosa na mukanda mais biso quand même à la Londres a tozali quand même na grâce
okoko déplacer na yo oza na yo na cité okoko keno peti na ville e banako le kanango siko mama na bande konangai azwaki makangu moko bo makangu mo bazalaka na ye mwana na ebsinga mama na mona kaka tonton papa na une fois na ndaku mais le reste on est tikali mama na tangu aiye na kope na ye wana na ndaku na mama confinement bande konangai bino mo boyebi banda ku mundele atonga kanda kuna ina ndenge ya guna ye position ya ndako na ndee mwana na expliquer ngai ezali soki okoti na salon mbala mako tout droit ezali chambre ya mama na bango siko mama na bango eloko nina abanaki kosala tangu akuzui makangu na ye wana na mama confinement auto zo batanga na otala ye amoni kaka mutu abeti porte amoni boye amoni tonton moko boye atunyo zo luka na zo luka mama na yo abengi mama abi mama tonton moko azali libanda azo luka yo na minute wana pe papa na koti to papa na koti mama wana abimi atelemi na kulwa azui tonton wana azui mba mama alekisi tout droit ti na kati ya chambre donc chambre la mongre zali il faut le kasalon sima okoti na kati ya chambre bana siko ba nongo ta la TV bala ba mwona ngondenge ndenge nini mama azui akoti ka tonton mba la mako na chambre boye bana babeti kara bazo continue kota la TV na bango minute mukete boye leki ba moni mama abimi akoti na cuisine ayoko zwa eloko ya komela tang akyo zwa eloko komela bande kona ngai mama na bango akoti na chambre eloko mwana na amona ke ngwe zali bizarre mingi papa na bango tonton papa wana ndenge ba kota na chambre na mama na bango makamu nyosa tu o baba na ko sala bande kona ngai mwana wana bana na baba na koyoka donc tonton wana azo pesa ba cri moko bande ko nanga bino mo bosa ba mikolo bozo e ba soki ba mikolo bazo sala bizumu na bango so bazo ko fefa fefa ba cri musu se bi makala bande ko nanga yo moko o yo sutu ka cri no bete ko deja mais mo yo songi lango ezate donc tonton papa na ba cri na azo beta ezo bi mana salon pa ba te salon na e chambre na bango ezako karamana salon bana ba yo ka ma soni mingi makasi mwana gangi ale bi mama pourquoi bozo sala boy a gangi na anglais mama na bango ebi se shut your mouth. Mwana na pe ayo kibongo akangi munoko na ye. Ba papa na bazo continue makamu na bango. O balbake bo film ezo sala kuna me. Re mebe nga wongo nini. Do ma kelele nyo sa tu bana bazo yo kana salon. Do mwana ke bana ko deranji mabana. Tongo pe ba para na bango basilisi bandeko na ngai. Bana mwana avandi na ye mama na bango ayobi malisu na cuisine azumu eloka rolia akoti na mosusu na chambre de ba passa ki presque journée mobima na chambre mwana na bi tonton papa na abima kite alala ki ayako bimaka ati lobby yola bande ko nanga bo s'abonner massivement na chaîne Mabi ya Star TV babi chaîne oyo e le ba mak ba réalité à vie et le ba makam ozo tala société na biso ba comité ba ko Angola nesto lo ba ngo na kata Mabi ya Star TV mwana na ayoki bongo balali lobi na tongo ba moni pe tonton papa mama fungoli e porte ya kei mwana fani su mama bi mama pona nini ozo respecte bisote mama na kanda wana ayebisi mwana na ye yo deje na yebisa ki yo kokota ka vina ngai te vina ngai etali yo te soko ningite bima na ndaku na ngai bande kuna nga eza pasi pena mawa ya komona mama yoboti mwana okomisi mwana na aja 17 ans likolo ya makangu ozobisa mwana ke abima na ndaku po atika osala vina yo me puta biso to ebito bo sente ke vina biso eza pe ezo vina biso eza pe bana vina biso bande kuna nga tutel ya pe bana na biso pe bana soba sunga biso me soki bana bazo mwana makambo bande kuna nga eza ko bebisa pe morala bana bande kona ngai tangu mama na lobi bongo mwana na kibongo abengi papa na bango abi papa ngana lingina ko fande pa na yo papa tuni alobi nini lisusu abi tala makama mama boye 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 papa na bango abi nebe ka keko suki la bino bongo papa meza tenga na zali awa mwana na pe bande kona ngana mito ba ke azana Londres atiki mboka ne Birmingham ayiko fana Londres e pa ya papa na ye bande konanga lisolo vraiment to betango ezant d'adolescence ninke bande konanga ba mama obozo landanga ba mama bozana mona eloko ba papa bozana mona eloko to respecta kabana to boyi to koza celibataire mais ki celibataire no koza na ko la mboate ki ozana bana o ayo koti so bimisa ya koti si bana bakomo benga ban bana bakomo benga pardon ba kanga ba papa ba tonton papa
yo maman sakana te kota ko kota ba tonton papa na ndaku bana bazo mona ba couleur na ba couleur éducation ni tozo pesa na bana bande ko na ngai li solo na betango pona ko lobake bande ko ba mama o toza na bana il faut te respecter ka bana na biso ke ke so oza yo moko oza na mutu na yo oza na boyfriend na bande ko na ngai o kota pe position nini oboko osa ba bizuma na bino oboko ko fefa fefa meta la position chamoine za la ki bande ko na ngai maman na noma ez a din te maman na ko sala makambongo etake mutu etake mutu noma ko ko sala bongo te bande ko na ngai mais tellement que ba maman poto ebele ba maman a poto ebele ba misu ba maman poto ebele ming bazo respecter bana na bango te a monica za celibata komi ko kota aya kota bimisi aya kota bimisi ti bana ba ba ke maman kuna bazo sala bi fefa fefa bana bazo yeba éducation nini biso ba boto to pesa bana bande ko nga lisolé salenga passe na mama ya komuna mona 17 ans oyo azui téléphone nga abengi azo expliquer nga lisolo oyo conseil nga ko ba mama bande ko ngai soki ozui mobali mobali pe azo mobali wana yo za ba défaut na yo me ba tonton papa o ba yara okuta ba mama o bozan ba défaut bozo sunga bango te bino pe bozan pe ba faute tonton papa parce que tonton papa o aza sérieux aza bien okutu mwa sina bana et ça la que maman za na discipline te tant que tonton papa o ko respecter bana na e et tant que tonton papa ke non madame ninge za na ta position do zali bana moyen zate ninge za moto sa bi fe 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 so zate to za na maman mo roboy mais tellement que ba tonton papa oyo o dadi le na ba kami tu ba fourmi ba ki pakate boto sa popo ki misaka bana na bandaku mais tonton papa ba ke yo poza na bana yo poza na bana ozo sala bana baninga ba ke mwasi no pe un jour ba ko sala epe kaka bongu na bana na e yo la bande ko na nga bo s'abonner massivement massivement na chaîne ya Mabia Star TV ba le bi Mabia Star TV to zana nyonso to sala ka suki maquillage suko ningo sala suki kitoko bande ko na ngai partout ozali na France to ko postelo opere ki na yo yango ba le bi bande ko na nga na pesi Yasmin na kata Paris na pesi ombote mingi babi yamo ka propre. Sans oublier na pesi docteur Achille Kapesha babi na pesi ombote mingi pesi ozali na pesi Willy Church Muyanze International na kata Londres na pesi ba gros bisou Willy Church na pesi ba gros bisou. Sans oublier bande ko na clôturer na mutu munene akomi membre ya Mabi ya Star TV avec respect babi na bongsa na cravate na ngai nena papa babi comme on a zo tanga za kilo mingi kote na kata Mabi ya Star TV babi ben matata les jeunes billionnaires babi ben matete les jeunes billionnaires na kata Mabi ya Star TV na répéter sou comme on a bien ben matete les jeunes billionnaires na kacha Mabi ya Star TV sans oublier na pesi mutu na nzambe ba gros bisou ba biye bibliothèque au sala ke lèvre Mabi ya Star TV ka ukraté ezala ra toujours sembe sembe. Merci beaucoup na ba abonné na nga, merci beaucoup na ndeko yo o sepe na lisolo oyo okoyi ko s'abonner partager ngo pamba te ba mama o ba respecter bana te to e bana te ko respecter bana na mboka ya poto. Partager image au bas tantôt papa que nos côtés la cabasse au bas ça célibataire bas respecter bas la bangote bas yo quand tantôt papa please bas respecter bas la baninga et ça malam mingi vraiment te yo bas bas s'abonner massivement massivement na chaîne na Mabi ya Star TV na pesimbo te na ngana bandeko nous surtout de bas s'abonner au puis bas au côté na buta lelo na pesimbo mbote mingi ceux qui nzambe aye lelo te to komona sumba la sima to ebite soki to koloba nini yo babinde ko nango kanga monoko na ote benga Mabi ya Star TV pese li solo to partager biso nous tous à part na biso. Merci beaucoup famille Nzambalola asa la bino bolamu to komi mbala ya sima. Merci beaucoup.